Bonjour, bonsoir, ça dépend où écoutez la bino, na bakati ya bandako na bino, au bokozwa grâce ya kota la chaîne à cuisine Yannick. En tout cas, tout petit merci na Seigneur parce qu'il est bon. Bah, vrai, abonné na j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Tout le temps dans le baraké, je vous love. Na mimeli bino susu émission ya kitoko na mukolo ya lelo tala kaka lelo weekend de makambo. Weekend eye weekend lelo nde makambo. Ba mama na ngai. Tozolobela sujet kaka ya Kisinjora. Tozoyeba te. Mama Kisinjora star na biso. Tozoyeba tozoluka nini mama Kisinjora. Ozalaki liboso pa afali Kofi yo anoke pa fali. Olongwe pa fali yo anoke pa héritier. Héritier amemi na poto mama Kisinjora. Onanu mokili tikala komema na poto te. Mama Kisinjora olukaka nini ozangaka kimia olukaka nini. Tomoni su na mukola lelo lobi ote nde naza nazongi na nga na quartier la te wana eza ndako ya mama na nga ndako ya papa na nga toboyi te. Mais mama Kisinjora mo mpe ezala na position toyeba position na tombrouye biso. Ombrouye biso mama ozokende wapi ozoluka nini. Eloko nini ozoluka ezosimba te. Grave héritier wata tomboli héritier kaka yo wana lelo komo kitisa susu héritier wata mama na ngai. Ozoluka nini star na biso Kisinjora. Ozoluka nini tonton Kisinjora. Ozoluka nini. Ozoluka nini ozala na kimia te. Ozoluka nini. Okende Kofi mabe. Okende pa fali mabe. Okende pe héritier mabe. Siko na minute ozongi su na quartier la te. Kaka yo mro mama Kisinjora. Okende su pa inonce. Mama Kisinjora ozoluka nini. Ozoluka nini. Ozoluka nini oluka kozwaka te. Succès bapesa yo. Poto luka okati bilamba na Gare du Nord, okati bilamba na Tour Eiffel, okati bilamba na Turquie. Basalaka nini te, basali nini te mama nanga ozoluka nini balobi eza koyinda. Kisinjora alobi azongi na quartier la tende makambo quartier la tende balobi eza ndako na ye ndako ya papa ndako ya mama azongi na ye pa Kofi. Kisinjora ozoluka nini ozoluka nini babi cuisine Yannick TV alobaka vérité. Vérité na memeli bino ba mama nange yango ekozala kaka vérité babi somo. Kisinjora bombarde yene héritier ebebi. Héritier lisute na minute babi héritier aza kokundama. Atomboli ne Kofi Olomide. Alobi azongi na maboko ya Kofi. Kofi nde fin. Ba misusu kutu ko baza kokundama. Bombi te. Kake beti pa somo trop. Kisinjora olukaka nini? Olukaka nini ozanga kimia? Olukaka nini mama nanga okende boye mabe ozonga boye mabe? Okati bilamba pona héritier wata. Lelo su ekomi héritier te. Lelo su ko zonga maboko ya Kofi, papa, Kofi lelo komi papa komi mama. Bongo lobi oloba nani? Inos? Lobi oloba nani? Mundibu? Kisinjora ozoluka nini? Ozoluka nini mama nanga zwa kimia? Nzamba pesa kimia mokili koki kopesa ote Kisinjora. Zala pe na position. Oza sans position mama. Okende boye mabe. Ozonga boye mabe. Ozododa partout. Yoza somo Oza somo Kisinjora. Oza somo. Lobo okende pa nani? Parce que lelo na minute obi héritier lisute. Héritier anelo te. Héritier kundami. Yena papa na ewera son. Kisinjora ozoluka nini? Ozoluka nini? Kisinjora ozoluka nini? Babi eza koyinda ba vrai eza koyinda bokota Kisinjora fin. Kisinjora tata Kisinjora star na biso baby si balobi eza kobeba. Ba mama balobi eza kobeba Kisinjora alobi akoyoka te. Azongi na quartier latin goût quartier babi quartier latin. Kitoko makasi. Tonton Kisinjora, yo za somo, oza somo trop.
eloni balimbisaka te boweli nini héritier héritier susu nini na kisinjora héritier wata nini na kisinjora kisinjora tomboli yo oyo akati bilamba oyo alali na se bobebani susu nini bobebani nini babeza koyinda vrai nanga babone nanga bokota na bengi tous les mamans tous les papas bosabone bokomante bopartage video boyeme botya baker kwa bokota babeza koyinda kisinjora babebani mabene héritier wata toyebi te problème ni babebani problème nini ezangi position pa kisinjora kende gauche droite mabazo luka nini balobi ya munene kwei bombe bombarde héritier wata bombe na kisinjora kuna ya kobeba na troba mama ezande somo bokota na cuisine ya Niki TV bino moko boko comprendre kisinjora yo moko faut expliquer ba abonné na ngai kisinjora s'il vous plaît maman, s'il vous plaît tonton star na biso kisinjora yo moko expliquer ba abonné na nga ba vrai frère na nga o baza na posta koyoka yo moko expliquer bango s'il vous plaît na tiki kisinjora na tiki le parole yo moko expliquer bango pona week-end ya lelo bola da kisinjora yewana. Bonjour bana papa. Bon week-end bana papa. Bon week-end ma kofifi ma kofiete. Landri kidoka skame kuba. Edi di orange alimbanga. Batutu twana groupe. Nazo gefa papa. Mwana mwana dinzela. Nazo nanda na quartier la tiens. Nazo wanda una biso. Papa sa papa bango na lata. Papa biso papa baona kitoko, papa biso aleki papa baona komanzembo, papa biso aleki papa la bango na mituka, papa biso beau, papa biso comme excellence ambassadeur de la culture congolaise, papa biso mwana bunga nzela. Nazongi ndako na biso skami kuba nazongi na bunga sunzela te. Nazongi ndako na biso quartier la terre. Wanda kuna nga papa biso abisa liboma sika ese na biso ko ba to sala. Biso ko ba na sala. Papa biso excellence Antoine, Abeka Olomide, Nazongi papa biso, Nazongi papa maman biso Alia, Nazongi ndako na biso, Nazongi video oyo na tine le groupe nyonso ya bana ya quartier la terre. Vienjora azongi ndako na bango, ngana zongi, wala ndako na biso papa limbisanga. Papa na munga kanzela, o mwana yo limbisanga papa. Papa na fukami. Papa na fukami papa ni misanga na so ndako wala ndako na biso na kotelinga na tena na ndako na biso papa ni misanga papa ni misanga mwana mwasi mwana moko forma mwana sala o mwana yo pa kofi o mwana yo papa ni misanga papa ni misa o mwana yo a papa nga salanga forma nga na zati lelo boy eza yo ba mayelo tu na sala mo eza yo wa papa na nga limisa mwana mwasi na songi bana quartier la tiens na songi no sa sous mabete na bunga songi la tiens na keso pa ite na monike na partout na zalaki ya ndako na nga ite ndako na ya quartier la tiens na bondi tout le monde a connaissé ça bitumba papa et bitumba papa na longi pe la bimi na songi bango bandimi ngate papa na songi papa na zongi papa biso na zongi papa biso merci papa bon week-end na bino tu bozala bien Jalimbanga et Didioran Doka allez bon week-end.